Zambalola, la vie elle est précieuse. Paix à son âme, notre sœur Lucie Kunda. Bonjour, bonjour, mbote mbote mingna mino sutu bae bolinga mama Eliani. Tu na pesu mino ba mbote ba ebwe ma vimp. J'espère que vous allez bien. Wabino mama Eliani, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzamba mwa la musibiso. Wana biso na Congo. Bomoni sanza, ebimi boe. Nzamba la musibiso na makasi. Boni bino pe kimi ezali. Ah, biso tongo na biso na kisasa yango tozana no tongo mais na moni lelo moye kozala makasi te moye kozala makasi te le tozana na mwa tamo ko ya malam parce que biso a tozana likambo ya moyi nde moyi voilà na makana loba na bandeko oyo soki nzamba na msusu na makasi te bana kumisa nzambe ko pesa merci parce que bo kana vola nga ya tongo ya kolala kolamuka eza habitude te alors kolala kolamuka kreza habitude te soki nzamba la musu nzamba pesa pe mabo moyi makamu mukili oyo esu sawo mutute makamu mukile tungisa yote poeza abande komusuba za bato milelo kaka anga ne nazaboy a moete oye tela salinga boy o mutubalinga te o na musala na ngai oye mateke kiteke zonga kiboy eh wana eza makamu pamba pamba eza makamu okolanda te so mweka pe mabomu enzamba pesio ukumisi nzambe na yo pesi nzambe merci ozipe juna yo tikina maboko ya nzambe poete mikakatano nyoso oyo kuka ekomela na journée ekomela wote nzamba batela yo po tangu tobota makabwe mutra mutaka na motema na yo kokolinga te batu nyeso tuna mokilika abalinga yote ba musuba kolinga yo ba musuba koboya yo me yo ndeko kozala na omuta basusite so komunike x alinga kote to y alinga kote di mama ki epema abo mwenza me mutapesa ka yo yango soki olali olamuki obi a nzambe merci po to olamusingai mingi tolala kina bango balamuki te na tongo ya lelo voilà. Yo mutu yebaka na kokumi sanzambe kopesa nzambe merci na ba circonstances nyonso ezala ya mawa ezala ya sengo kumisa ka nzambe pesa nzambe na yo merci alors lobi ezaki mukola pasi makasi bakundeki na ndeko na biso o tobenge na kombo ya mama Lucie Kunda ate kokufa oyo ate ata kokufa ngoza nzela oyo esala ake e permettre mutakuta na nzambe mais ezala facilité ezala vraiment facilité
Ah, otali ndeko mama pegi, otali ndeko vraiment, banda ndeko na ya mwasi tika kiye. Ah, non, otali mwasi ndenga kondi. Na 2 semaines a passé, ya zusu ki pe 3 semaines, ah, non. Vraiment trop difficile. Yango wana bandeko na ngai, soko za en bonne santé kumisa nzambe, kolanda bata mokilite. Kolanda bata mokilite, muta mokila linga ya linga yote, tu t'en fous. Yozo tala ka nzambe na yo, ozo kende liboso. Ah, passe ma case. Ah non, maman Abisso, maman Lissi Bakundiye. Ah, t'es passé. C'était vraiment. Ah non, passé. Ouf, passé vraiment pas de l'ego. Voilà bande ko nangai wana toyoki mongongo ya ndeko na biso asili ko tika biso to ko tika la ko yoka kaka manzembo na yeme ye mutu to ko mona ka ile susu teo to mona ke ile to ko mona ile susu teo wana bande ko fo tika ba fitulite so nginza ma pesi un peu ma bon moy kumi sanza me pesi sanza me merci so ko za bonne santé kumi sanza me pesi merci parce que eloko ile ki bonne santé ezate bande ko nangai ndeko na biso akende ki na dernière demeure na ye passe ma case na libota. Ah bon nzambe mo akilaki bon mo nzambe mo pa akilaki liwa to lobako to lobali su nini yango la soko zo vivre ye bako vivre na baninga bomoni matanga ende ko eke na kimya nyonso banda tika kibiso ti mkola kunda maki vomo matanga ne salami na kimya kolela kalela katende ko na ngai ko luka bolingo ya bato mokili tendeko yo lukande bolingo ya nzambe ya bato mokili ko kipe yango te ko zaka na susite so moni ki x linga kote to pe y linga kote la tu t'en fous di moma ke oyebi ke nzambe alinga kayo di moma ke oyebi ko viva ka bien na nzambe na yo ah zano na kimia ah non non ah la vie elle est précieuse parce que ceux qui m'ont akangi misu Otelobi abanda ko kosola lokolanga abanda pe kolia lokolanga abanda ko tambola lokolanga mais lola kangimusa ke libela oh c'est ne pas du tout facile ko kabona ah ya facile te bandeko non ya passe ça vraiment passe bandeko nanga c'est pas facile oh là là non ya facile te bandeko. Voilà à quoi la moukeza habitude était. Ce qui nous a appelé ce peu ma bon moi. Mais y'a pas peu qu'on vende à peine à Baninga. Tout le qui bolingo en Zambé. Y'a pas peu qu'on vende à Mala mouna Baninga. C'est important. Baningo zo vende à Bana Moukili. Y'a pas qu'on vende à Nabango. Y'a pas qu'on vende à Nabaninga. Y'a pas qu'on Baninga. Y'a pas qu'on vende à Baninga. C'est important. Bandeko. Le nom moi, Bania, j'ai un peu ça Congo. Pé na moni. Les autres vivent le quoi à Bino Batapoto. Pour la moni. Moi, ben nuage. On dit moi, il est le rose vraiment ma casse. Oh, on s'en doit.